Toujours manœuvre, toujours manœuvre. Parce que nous avons dit que nous avons dit que nous Grand marabout, quand ça vous trouve la souci. Grand marabout, mon grand marabout. Yani, vous dit pouvoir, la pouvoir de Néan. Tous les essences, on a quoi là, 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 parce que le loi ça sina bobu sina ngay ne mbut allez di len ni mona mo di tout ki dingi allez vous azingu muka vous azingu muka te rana tout ki dingi di ambu bambu taba ovo katumani kan saku ngete ko bambu aba simenti ngu kingana kya bambu tavu katumani kan saku ngete ko bambu aba simenti ngu. C'est vrai. Moi, je ne sais pas si vous avez dit que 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 vous Mampa Mabungubi. Mudia Zenzo. Mamboti. Kazi kuna tsuka. Sadi badu mutu bongole. Ezeno. Tu udi di monwa. Sadi bokazona nyakuna kafioti. Ale. Zeno kwe kamata balobole. Mampa Mabungubi. Le français va vous mentir, il en restera toujours quelque chose. Vous n'avez pas de problème. Papa. Yo le pas na bisote o sai ki na mwana moke o sai ko yawa na ngo na mwana o sai ko tuma na kama papa solo o yo sala ki kuna na boma tu sai ki na boma kaka mochine boy papa tu sai ki na boma patulu ngana matali tulu ngana tela mochine basala ki yo papa mochine kaka boy papa. Et bis, c'est un simon à bout tout moins, papa. Quand tu vas tourner au bas de mingla, papa. Tout le monde m'a papa. Tout le monde m'a camou mingi, papa. Oh, ma zalakina boma. Yo, c'est ça qui est en papa. Batena qui n'a pas en haut. Batika qui bisou.
yani seda betuba wonsono seda ngeye seda mono nga seda di musafu nembe mono ke lukatu de na kungata e bwesi gangela dio kadi bene ba wonsela wana manana sa silanto mene sa sele wu magana ba papa mudia mene luhunu bobu talabanto be kan tengelisi demene luhunu kan mama kile ka nga ka lende ka ke sakuna man sanga ko kan si mudia mene luhunu la bantu lu sakidi e be bobu luhunu wan lu tasalura e kile kan katuria ka idi ari do papa kinanga ke lende lende yamula bo madia mana man poino ko bangulu ko ke lende lende yamula ko bo si angela do papa kadi sede mono mono ki beedi betuba wonsono katu tabu no santu mona lu ko wonuko katu kun toala suta zaba nga papa ki lele la ko lu yambula ko ki lende do lende nga ko kan se wonsu muntele kabu bu bawo fiodono ka fiodono ka nsongele mwana wone malunette yani nduna ale kena folie so ne yani ale kona natingi boka sabakale kuzanati te belo aksa nanga bubu ale boka toma wa boka toma wale sabunale sirbonga landa mona te belo aksa nanga comme ça montu lenda sabendo kwa kuma tukidi mamu mon katko nga papa kinanga kilenda la vila kananga la tata simoni kima kwa lenda la kulutina ko ntantu kakanduna nga be nokanima na kumbo semane mwanda vele amen sima solo to tangi na mukano matata nzambe belu bi medika mongo ya vi ngo ndede nini oh na banza kongo tangu na kala bapiki mi bazaraki bango bakenda ki wapi to ko iba tina na kambo apre tango yo to zako kenda be male male e bien to sali kir trabisu e kitoko na mukolma wana ndenge na masolo na bisu namba kono maposo na tongo oyo batu penza ba voadi ba koko ba kumi paka na tongo ba yeba lubi yo mwana muke makamba na ujile ngopi alibi edi kamate ye tata ye muta muntu kasi na eske na lubi solo ayi zali ya solo banda lelu to landio to kumi ba kimbangisa to boy manguma yo to tuwa na izalaki eh bien, tu as dit que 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 tu as to que tu as dit que tu Mais elle était à Madame de Tokanana Soyo, Tokamati avion, allez, na Saint-Anton de Zaïre. Oh, ils allaient bien à Saint-Anton de Zaïre. Donc, voisin à Banana. Tokumuana, tout type de musique in Abissou. Batu à moi de temps, bah, ok, kuna de papa, kumu kuna na Soyo. Kasetang, ils allaient qui soussouté, Mokolomamine, Tosali, fête à Abissou. To yambi batu ndenge wana wa papa na wa mama ndingumba papa simo kimbangu soko kokotina alirbo ye ebite batu bakulinga ngadi susute pamba tena zala ko bebesa ebye to sali musala na bisu ti tango ikukaki na mokoloma mitano avion pamba te batu bazali mulende ba frete partout ngana kayi bango moko ba frete avion mais avion mobimba ba to 2000 sambo ou bien 20 personnes ou bien 25 et mona nene malamu ndeto kamata ka pe ba to mususu ebe to kamata avion to jungi na bisu na lwada mokolo ma musalamoko de yo de to kenda ki na wizi ngai na zali na bo sepeli mingi bato ba kucheka bele munoko papa kunuba kasingana sepeli mingi na sina salimu sala na kuti banda na wambo utaraka batu ayi kukauka wana mapesi li sale papa esko yibinga risusu ya solo yo ondire na mwana ke soko na banana soko na matadi
ya solo nga nazali mwana matadi na sala ke kalasi na ngai kuna ba ba ju nga musala masoda lelo nazali major nga mutu nazali mukonjawa afuta tuti pima kulu ale afuka mi sika wana pesa nga ntambo na ko kamata bana nga to ya to kamata ntambo woma na ngai na sala ke kalasi na ngai na kisasa sima na kisasa utini nga na lubumbashi oh nga na sala ke kalasi na ngai na hawa na campus mais classe primaire école secondaire na sala ngo na matete ubi na sala ngo na bangolo ubi medite menga na bandi ku trembler na lubia alors nga na sala na ngai mtu munene hawa eh bien ya solo mukolo to kuma kina wizi to kena kina tongo batu pia basi balembi bajili bajili ba moninga ite kasi tata representant ndenga balubaki na soko papa yete kanga biloko na yo junga na mboka na yo pamba te papa yete yo salimu lende te tango to kumi e faki pia zara kuyamba pamba te sika nyoso tu fanfara na bisu izali e sika nyoso tu na feta lete na feta bisu mokwe bili fanfara na bisu ezala na soyo ezala na kabinda ezala na wizi ezala na mbanza kongo tujur faki. Eh bien, tu comment na visita wana baka kulubana ne papa ye. Papa ye. Na aéroport na moni ne basoda plus de 100. Baka bazala ku banga apate baya ko pesa mbote. Kase ba mususu balu. Kona sika beto ye kola sika papa na bisu. Ah ba ye papa. To tundi sika wana to ye ko pesa mbote. Ah. To kai na ndako eh. Moi, je suis un bon ami. Je suis un bon ami. Je mariage. To pesi communion. To tout un bon ami. Je suis un bon ami. Je suis un bon ami. Je suis un bon ami. Na kabinda ba mama batu bagani. To kumena soyo ah. Makamba bongwani korale ya badirisha kuna benga maka korale central ebe na pokwa natala ndaku itundi na basoda aka sinine omwana boye papa oyibingai ah tena zako iba ile susute ngana zane mwana uya kisasa tozalenga kuchala na matete na karte anunga evogoka ah bisi zako kuchana nchili ah bisi na ngiringiri ah bisi na selembao Bilisa soda eh solo tsadwis maso soda papa bisula bisu zali awa vraiment tous ngana zali commandant oyo ngana zali capitaine wana lubia ngana zali lieutenant mususu wana ngana zali lieutenant colonel natali ngana ndoto ndo papa heureusement yo bongi sakibiswe to zali na discipline papa ndenge ulaki sakibiswe tango zali ku lubana bisu tsala kumana kama kama na yo lokola soka ndenge ni kasi sika sika tomoni ende solo osala ke musala munene isika na bisu kubanga na yote bisu bana na yote zalewa to kutambala ndenge na discipline na yoyo zali kusenga bisu bonde wana sengo te yes to vandi te na mukolo mamine na tongo to ju avion ne pamba tena lubaki ifo mukolo maposo na jonga na kisasa makama zako lekawa tozale kuoka yango tata nzambe akosa kate mokolo mwami bale ezale mwapasi pati na lubanda bino makama ndenga wana mokolo mwami bale pamba tena bimi saki mwa makambu kuna na wizi he tango tolali eh batu wana bakeyi renyo iba bana ni wana iba bango kaka tango bakai kubongesa reunion na bango kone na kati na zamu musika bango bakandi sie nde muta za kutala bango te nie tango bakumi kuna na ibaki tata moko na matadi tata wana ye pesa le mutana biso na ngumba ore ya kenda kapena wela wana nye eh bien
ye tango ba kei kuna ye kuna bana biso makamwa ndengwana malamu ne bitumba bisila mais vraiment papa sali mutuma be bitumba bisila wana ngola e bongo biso sikasika wa makila wana de izali mai na biso komelaka e bongo yesi nye nye tango susu bokarseme papa kamuni neza kuluba eh bien ye papa de commander wana yokulubawa biso tika eh to tika te to tika te to tika te oye koya eh yakaka papa alubira jila bago makandi sekende dengi dalala nanda kuna ye nye makamu susu ezala kitina pana lubani yango tempo atete woki sabaninga na bisu baya kubibisa makamu na bangu susu nye eh bien tango oyo babongi siti kambu na bango ale to sala nenge to salaka bango bakari seka sika babumba nye ezali sika kubumba na mayele eh bien, mutamuntu aleki wane pamba tetango bazalaki na zando na bango bamususu babongo ne ba lion bamususu ba tigre bamususu ba panthère bamususu bangando bamususu biloko ndenge na ndenge kukamwa eh bien, mutamuntu tango aleki wane mutamuntu oyo lion iba malamu ne lion azalaka makasi Nakai kuku tenaga elok melambaya. Albi ye wana. Bima. Abi mwa yiri susu. Bangando ba meli maye. Ba bilo kondenge na denge. Tumana kaka mbula ibeta kito ibake na bisuntina na mbula te. Orke. Ye mbuja tutila ka bango wana. Yangwa nisa laka fimo na bango. Pa bate basali batu mape. Natongo. Na limitala na batu wana soko bako yako pesa ngamote. Hai. Oye tata wana na mwana kina matadi ya. Mwayeli susu te. Mwanyi mbibi na mwani yete. Natuni mwana moko. Kena kubenga na tata wana. Tawa yuko nubanayi. Papa zala kubenga. Dika mwini nasali. Ndiyo oye. Kasi. Ozaya kutuna dika mwini niyo sali. Kasi papa zali papa soko bengi okende. Ndelo bana papa tokumana na tango susu ngana lubina mwana akana kulubana yaya ndio ah papa lubi ofoke na kaka bomona ndiye mama papa ba mama batata malamu ndeto sala kama kambo ya solo pamba te soni kubima mukolo mususu oye salama kana 1921 ekumi penipeni ezali tango na bisu Nye. Na pesa kabino makambo. Misato tuzale kusalila. Bolingo, mibeko, epui. Makambo misato wane tusale yango. Pamba te, soko tukuzala kama hipokrite, ya solo, toku mwana soli mikolo mizale kuya. Pamba te, nzambia kosa kate. E pesa mini misu tangu mkolo nyoso kuteya. Izali nantina. Il faut mon père soit mon amour. Et c'est pour eux, hein? Bien, mon lingot, tu sais, toujours en passe. Yangwana, Ezalin Tango, yo. Soko Bomoni, n'a qu'à vous tel à ma sika faki. Il faut na tout sans embouana. Pas ma tes, batouana, mon inga, iba batouango. Soko Bomoka, quand tu as ici. Vamos au bandou, voilà, quand ma belle. Même si on a l'acte costume, en dingénini, à voir dans ma belle. Baling, abaling, à terre, mon colombosus, Isalika. Toko hiba kutina. Pamba te wane zali victoire na biso. Nzambia kosaka. Yangwana batata na bamama. Bo banga na binute. Tata wane. Ntango. Boko na kupesa kado na papa. Batena batoke na kupesa kado. Ye. Atikalisima. Akasindenge na kupesa kado.
Ngai na moni avuandi wana na telie misu akitisi. Ngana lubiyaka. Tangwa na tela miye, aye kufuka mwaya kutala ngai disusu zalite. Ngana lubi papa, na linga kayo mingi. Dongo, lungula ilamba mususu. De papa, pardon. Na kuyasi mato solo la bisu mibale. Dika mutete kusolo bisu mibale. Batwana bazali na pasi sika sikao. Pamba te, nenga balubaka na kikongo, o chimu ninganu na sani, akukikuna te, nana kukota kuna yomoko. Batwana bazali isengu na ngayi disusute. Yangwana babandi kututa kama kabwe, ya ndenge na ndenge, kudubama kabwe. Tangu na bango ikuyakaka. Lelo finga ngayi. Sala ndenge yo lingi dikambute toko kutana na balabala na bisu mokoka wai izala kimi balete mokoka kate oko kenda wapi ya mwana batata na ba mama makambo nyoso baye kulubana bino awa na teka diamba setadi wana lokola na mtu na azale kulala na mtu akufi bazala kandenge moko Mutalali soko furumia yeko swaye abujiri kulo. Kasi soko ukufie na banzizi bakoti kuna na mundokwe. Bafurumi ba baza kulia kayue. Mwanyo kubushi izalite. Pamba te eloko moko izangi. Sino bubanga na binu te. Ngayi na kuhoke sabindu soni te. Papa na ngayi azali awa. Bongo vrema ngayi na hoke sabapa na ngayi soni. Soko nzambia bengi nga ye, papa lubito kenda, nga ye na kei. Boba nga te, tangu wana, ah, papa kekumwana pase. Nga ye kekumwana isengo. Nga ye na kukisa minu soni te. Batata na ba mama tokolonga na bisu kaka. Balinga, balinga te. Toko kanga bangufu. Na kati na shede. Pamba te bazali batumabe. Batungu sibisu mingi. Wana kampanye d'intoxication wana ba siba ti na ba juna na ba radio ah soni eh me makamandenga wana vraiment ah ezali passe so baga na kuluba makamandenga wana na ba juno wina radio ezali soni makamandenga wana de botala na soko yango ezali solo wapi pamba te ezali ngenda ifo batuta Dika mamalamu bakulu baka yango te. Maka mamalamu yoki mbangi sosalaka. Bakulu baka yango? Kasi soko wa uja kato kuna baka. Tangu wana ale. Franse batutu yukuna. Ale. Okwe kukweye. Rieke bambo wana baku yitulize. Kwa teba minimize diangenda. Yonde kwa nangai mutu mwindo. Oko kenda wapi. Oko kenda. Yo yibi mimi siko yo lungwa kite. Kasi ifoto detruye. Ah, baba te, wana isali ningume ya batu mwindu. Oye, baza kudu babo batu mwindu. Fuesia. Wow! Biso totuni na basava. Basava na biso basala ka iloko nivu. Totuni na basava. Totuni na basava. Basava na biso basala ka iloko. Atambu malumete izalite. Oli alu kananu njila. Iloko nini izanginga hii. Te. Ilifoto kena kukamata boy kena kamata wana. Izalisheno. Nalubaki ni kabumoko nangu wala nabaningana ngayi. Bakonji. Ngayi nalubaki na bangu boye. Ntangu wana bambundele bayena nute. Tangu wana bangkoko na bisu, bamundele bazala kudirishe bisu te. Bango moko. Batu mwindu bajibaki nzambe. Bajibaki pema kamundenge na ndenge. Bazala kukuse dirije. Bazala kipena guvernema na bango. Bazala kukutambo la nini, ndenge nini. Kamata Angola na zaidi. We'll be right back.
kakoti ayibi bana na ye na mitima na bango eloko nini balingi eloko nini ezangi bango pasi nini bazali na yango ezala ya bonzoto obie ya molimo bisoto ya ditadi kamu moko ya kulubate ndeye moko akubongesa maso ezala molimo ezala mpe o ya bonzoto sirtu makasi ya musaloyo toyambaki ndenge toyoki na matei yango ana bapesi ngai mpona kumisa na yo papa makamu maso nde ezali na maboko na yo talaka kamitima na bana na yo ndenge yango ezali yo nde oyibi ndenge osalaka wana nde isili na nkumbu ya tata mwana mpe molimo santo amen. Solo mingite ya solo ndenge na oka kiende na ya kubonde na bongolo ya wana yake makani sinangai mazara kiende na kena ya kutambula kuna kubumba na mwamu kei sika mususu me ndenge mwamani bisu na papa mfumambanza tu ya kubonde lawa toka ki na matei yonso bapesi bisu matei mangoma alungui na kati na mukanda bumoi ezale mawate ya bawanga te meye baponi ye poate ate ya bisu nanga ina yo to sito kiete bisu tozali libote ya banganga ya banganga kisi te to sito ponami poate to salamu salamu ye bongolo stadiri soko na kumi ya wana kumi zoba alor na kumi tu na katujuru kasi bisu batu mwindu tulungo wapi pamba tena soko na teleka kandaku nazali na pasi ba oyo ba yakulungwa ka ipai na ipai soko ba yakukuta boye batuni liboso nani mutasala kabinu soko tulubi ete bisu moko bango bazali kukamwa na tina nini pamba te mutu mwindu asi amesani na ye nde basalira ye ye moko pate abongisa mwenye te muntu mwindu akoko kusala musala ye moko te soko muninga asali yango te orke bisu nde tuzali image ya nzambe likambo ango bango bantu bamemi ni bisu yango ete batia yango na kati na mukanda bomoi ezali découverte bankoko na bisu bayibaki nzambe malamu bamundele baye bamemi ni bisu mukanda moye bisu ezalaka transmission ya ndenge mosusu bankoko na biso bayibaki nzambe mpenza solo solo bazalaki kobondela ye makasi bazalaki bato ya solo ya mibeko bandimaki nzambe ndenge bango bayibilaka ye mundele ya ye ateyi biso témoignage na ye mukanda munene aya koloba na biso ete me bino ya solo boyibi nzambe kasi tala nanu tokomona kande bavide ebele ezali malamu nde bokomble bavide wana ndeni boyibi te na nzambe moko bazalaka bapersone bisatu ei bankoko na biso réaction na bango ezalaka très vive rapide pamba te bango bomonaka ete bato oyo baye kobongola makambo na biso po ate tobusa na nzambe na biso me ndenge bazalaka kolembulela yango pamba te wana bazalaki mpenza batindami ya nzambe ndenge elobaki ye moko yesu bokenda mokili mobimba bobongola bapakano bakuma bandimi ya solo bapakano
bakuma kamandi ndenge batatana biso bayambaka likambwana basalaka ndenge wana etina manaka bango bandimi bajui batisimo eh bien ba musu bakumba tei ba musu bakumba pasel ba musu bakumba selo na 1921 ndenge to ibili yango le 6 avril nzambe ya pesi penza solo ndakisa ndenge yango ekoma mwaka na kati na bomoi oyo akundimi na ngai ya kusala makamu esi oyo nga na sali kuleka nkutu emonani ezali ndoto te emonani na bisu na tangu na bisu donc mutu moko kokulube te angana mona kiboyo te ezali mo pasi ou bien soko obongwani c'est-à-dire soko tambuli o tambuli o tambuli oke kubebe sa ale tangwana okumi enemi okumi kuluba makamu ya pampamba ezalaka na biso fierté ah esika nyonso tokeyi bino bokumisaka biso ezalaka na tina wana te soko tokeyi esika bato ndenge tina mane biso mukuma wana na tongo ndaza kolanda maluba oyo luba maka na tongo na radio nalanda ki maluba mapapa makusudi ndenge ya lubilaki ndenge ya yibili ba mama ba tata bisu tobengami baponami baponami kisasa ezali moko moko munene etundi na bato ebele kasi balingi komanda lingumba na yote ezali na ntina nini soko bobengi bisu surtout banzambe ayaya ezali pasi soko babengi biso banzambe bato baboki ndenge batali ndenge biso tozali ai sadiri soko bamoni yo moto olati vert blanc réaction na bango oyo akucola yo liboso bakobenga yo zoba bango mpe batangaka mokana matata nzambe nzambe ye moko atubaki na moyo alubaki na moise moise ngai nazali nzambe na yo yo ozali nzambe ya bandeko na yo mibale milam na aron yo nde nzambe na bango bango nde bazali banzambe ya bana israele totangaka yango na kati na mokana mabumoyo tanga maka na manguba nyonso basi bayibi yango kasi soko bobenga nzambe wapi mwaye te mpo na nini tosei tomesani nde tozwaka baoyo ya baninga ndako oyo ezali ndako na biso kasi motu nyonso okolekawa atala ndako ya kitoko kasi tala ndenge yango ekumi kasi tokosalaka te pamba te tosi tomesani na biso kovandaka sala te soko okei na putu okei na kokuta na babalabala nyonso tu ya kitoko bandako nyonso tu ya kitoko moto na moto esika ya vandaka ye fo abongisa ezala kitoko kasi tozali na bango wa ya solo alinga kokamata doti ndenge biso yani yango te kasi makambo susu akotika yokaka mpate toteka na biso na doti basi bamesa na doti na bango toteka bango boye soko batala banzela ndenge yango esi ekumi batali bandako ndenge yango esi ekumi e bien pasi oyo ezali eloko tata simoke bango atikelaka biso ndako te atikelaka biso mbongo te dayere soko ezalaka mbongo ayayayaya meme soko atikaki bamiliare nde biso tokotia zulu te kasi atikili biso bible donc mosala tozali kosalaka biso moko malamu nde tokumisi yango kasi ondere bato bazalaka wa te
ndako ebeba boyo kase bavandi na bango pekaka me ekoko kusana bisu nyongo esika boye bosi boye bimalamu makamazana muna na bongoloyo kukunda mayambwa yangwana ndeye pesa manaka pesa mabeloyo soko bakunda kimbwa wate bande kona yebambwa bakunda kiya wate ne mabelo mazani ya bisute pamba te tozala kina pouvoir te oyo togoka na kulubete oyo izal mabele na biso kasimbo akufi na balabala bambo ba yeko lela ye batu yoso babandi kubanga ba oyo bajua kwa lupango wa mwanyete leta pesi biso ah izali kaka mai na mai mwanyepe mutazwa achi azulu wa izalite metangu tobandi kaka musala bitumba bibimi pale ba pesa na batuana ekasi chauffeur a taxi a mimi makambo ayeko boma mbwa wana akimi na yepia mutakulungula mbwa wana na balabala zala kite mbwa palungwa epai na epai bayeko lela isika wana tango bamoni ni mutakukunda ye azali tele bango moko bakamati mbwa bayeko timu na libulu awa bakundi ndeko na bango mbwa baze pipe mabele banda tangwana boyo bajwa ke lupango bakima kimbangu pamba tele likamandenga wana mwana na kate pourquoi ba mbwa nani mutapesa ke bango ide wana bayako kona mbwa awa esika boyo ezali esika mundenga mususu ekasibiso tutungi ndako kitoko le 15 avril 73 tofungula kindako oyo motio so le kawa amonende aya solo bakimbangisa pamba tetango to bandai ku chief foundation aya ya ba tu ba chori ya bakimbangisa basiri saka musarate bakimbangisa basiri siangote babande kabe ku bandate batala to siri si premier étage balwe baba ku kandate susu wapi ay to kena deuxième étage baba bakuna kusuka kae se wana to kaina troisième tango bamoni boyo tango to bongisi ango pesa ole ka awa abie lokomo aba kembangise solo ah bazali mulende bachinda ku munene boye leroyo ndako yango yukumi lokola soko nini ezali ko pesa kangai mawa salita mususu posa yango yopatina ko yakusalawa ngai moko na simba soit brosse patina ko kupango pango sa kulungula mwa musalte toka ro kuloka mwa couleur patoto chia kasi ah natara paskaka maboko na ngai mazani mukuse mama mwe lupia lubinga yo na vwandi na ngai yawa e kasi bisu watu andaku mwayete yangwa ba mama mtu mwindo alongwa wapi est-ce que vraiment ils allaient quand nabis ou était tout tikala ka belo batuna boy boye tout tikala ka boye na kan sin tango zalo ko kende mukor bo susu soko papa lui ndenge balinga ko kamata bisu na papa mfo mbanza ne to kende ki na bisu na ibite soko sikani ne to zani na mukoloye mukalo wana papa lubi ah na moni mawabana ale bokanga bokanga biloko na binu mukolo mamisa tuna ya kama tabinu na kai pa mate bozal kumona pas mingi na bien mukolo mamisa tuana tozala kena isengo kasi toko kanyala ndenge nini ya leo na kotinda ba avion meya zala kana ba avion te ko ya kotinda biso jo ngopi e to moni ri kolompe tango wana le ndenge wana to moni na nute avion mine pai boyo avion mine pai boyo moko yende ya kititi na mabele kasi tokobusa na kabato wana balela kitende ah nzambi soko bana oyo bakeye na mama na bango bisu dibela baleli tango kolela na bango nzambi aokela ke bango mawa yangwa ndetokenda kite
katetango tuzala kumwana bobandu kukita bozali lisusu ndenge bozala kite yango na pamba te sito komeli abie nakanisi tuzala kujila tango ya kuluba na bisu ale boya na pai na bisu ubia kamiti bisu ake kutia bisu esika batu mususu pamba te ndenge Yesu alubaki ezalaki lokola liseki ii baninga ndenge bolingi kotosa ngai te na pesi to pesi bino merci na kolongola eloko na bino ya motuya na kopesi yango na lebota na bato oyo bakobimisa nango mbumba kitoko ebongo bato bamonaka elokola kaka liseki ebie lelo oyo yo oponami elibusanto aye kobotama na ye esika na bino abotami na ye na mama mwino ube pardon abotami na mama louise na tata koyela ebien bana ntango wana kolela ye bato wana sekaseka bakolukaka nzila sekaseka toya koluba bajuife bakei na nkamba babafuma mbanza tikalewa bango bakei bakenda kutala kaka mbuka yango mama matata malamu nde toyiba malamu esika nini tosi tokumi biso nde mwinda kasi mwinda na biso na moni ebandi kobongwa na mwa ndenge mosusu bolingo tozalaki na bango ezalaki na biso ezali lisusu ndenge wana te tozalaki bana na mibeko balobi na biso tozala mosala kasi mwaye te mpona nini tobandi kokanisaka sika tobimaki na libulu soko batikaki biso na kati na libulu nde malamu mpenza pamba te ntango wana tosi tomesanaka na biso likambo nyonso olingi osala osali kasi tosi tobimi na libulu balobi tojungela lisusu te batata na bamama na bongolo nakanisi bozalaka na likanisi wana mwa moke kasi sika oyo biso topesamani ezali esika nini ndenge tosi toyebili ete esika boye ezalaki esika moko ya pasi kasi nzambe alingaki nde biso totunga ndako oyo totungi ndako yango malamu nde toentretenire yango tala nanu ndenge yango kumi nakomonaka soni nalubakaka ntango susu ye papa mpia ye papa mpia tokokela kaka bango yango na bamama na batata ndenge bobengeli bisu ndenge wana toyeli oyo elingi bino tikete esalama biso tokolanda kaka ndenge bolingi soko bolobi ale bosala boye biso tosalaka ndenge wana bino bolobaki papa mema biso tozala komekaka etosi tomeki nakanisi bituku mosika soko totalaka kasi mwye te nzambe tata na nkoli yesu eli mosantu tika te akokisa mikano na ye mpo ate mokolo mosusu tokotani na balabala wana ntango wana nde tokozwa lifuti na maso toya kolonaka wana se na kumi na tata mwana mpe ali mosantu amen akumi ya tata mwana mpe moli mosantu ya solo mbala na mbala tolobaka ke soko tata te yo okokozala na réponse te nde tokondimaka mpe topesaka matondo merci na matei toyokaka kasi soko likambo yango ekei mosika nde wana esali biso pasi ngai soko nalobi ezala likambo nini probleme ezali te parceke ye azali wana abongisi me oyo ya ye soko ebimi ezalaka mwa matata mpo na kolongola yango kokende wana obie eloko oyo elungu ekende epai mosusu nayibi te biso banso toyokaka liloba yango soko esepelisaka biso parceke nakulenga soko lelo tozali awa toyibi ya solo meme ngai kaka nali na makambo ebele soko bango te mbe nazali na mokili oyo te meme na kati na lingumba obie na famiye na ngai soko bango te me nazali te alors soko nayoki biloko ya ndenge wana ye soko azali te biso tokende wapi papa atunaki ngai t
tangu makambu ya flameza laki esoko bakangi ngai boko sala nini ngalubi papa esoko bakangi yo adonko biso tukufikaka toko sala ndenge nini donke tukufika kukufa bo yibi natangu wana makambu nini ezalaki si tu natangu bakanga kitata batata ya siwa mingi toko titina ndolo kuna nakati na sozi na parcele wana ikeboka nga biso banso Mpeto beta ki mabago kuleka mikande kende ki yaka ku bombarder biswa na grand place makambu mingi ezala kikasi maloba ya papa ezala kiboyeke te boku kusala likambute soko bakangi ngai boku mona mbota Charles na Tiela akoya na prison wa kaka na ndolo mbota kyangani awa mama mpe awa boku mona mokolo wana mukiliyo kusala ndenge nini na tangu wana Eya solo soko totali ndenge azali kupesa biso banze mboyo nzambi alati nzuti ya muntu mwindu afandi na kati na biso awo mulimo mosantu tata simo kimbangu iyo yo azali kosalawa muntu akulubateke ngana monaki tata simo kimbangu te azali te papa vraiment ntokoluba nini iyo moko yibi ndenge tolubakete tozali bana Oyibi makambu manso ezali na mwana na mwana na kati na mutima na ye. Ebiso soko to mipesi boye, mpuse ezali ifoto bika kaka. Mpeto ko bika na njila mususu te, soko bino boleki di busu na biso te, soko bino bosimbi biso te. Soko na biso kaka, neto kukukate. Memi nanda kuyo, to salaki plan moko ya kitoko na monaki, to yokanaki na ba muvema na ba zone. To pesaki rede sose, ba zone boye, muvema boye. Premier étage zone boye mufema boye entretien tina di kolokuna kasi ah non toko fanda toko bonges soko to tikika ka to fandika ka biso banso alors yangwana na lubaki na centre mukolwana ke papa soko ntabana na nkoi ba ya disinga moko bako kutambula biete parce que nkoi ya linga ka ntaba asifo ya kaka ye abo mai nde biso tunta tunteza na kati na biso yangwana Awa totunia wa papa, ata mwana moko, ata mibale, baku kumona na, boyo ba yokaka, ba tosaka, ba bangaka, ba yibike, ba tata, vrema ba yidi banzambi na biso. Yangwana, ata moko wa kumona na wa papa, limbisa biso. Vrema toedi kakabana. Mpuse izali, malegire, mabeto lingi yango. Kasi kubika, tulingi yango. Sino, toko lubanini. Tozali bana tofuka mi papa lokule bimiliawa esika mama fandak mawana bino nanda kusoko mwana zali na malade itata okusala nyoso tu yemoko kasi soko tata mwayete parce que muto okusali sa mwana ndeye zali tata makamu manso tata kaka muto okusala yango biso tolinga kambala mingi tolubaka yango ke ndenge papa mfuma mbanza lubaki yango na mbanza ke boleke sa kusepelesa oyo zali na yib, na binokuna to luka kanyoso moko moko awa pona kusepelesa bino mimi bantu balubi ndenge nini biso to yibike bino boyadi banzambe botinda mina nzambe soko na bomuntu me ya mpamwa ye boko kana kuti to yibana kite kasi nzambe ayirika ka nzambe oyo nzambe ati muntu yamukile kokulongola yango te C'est pourquoi bisoto yibike makam manso to kosala kanabino ezala mabe situ oya malamu tozali kosala yango directement na nzambi na biso na ngombe si dengai na lubaki yango kwele na nganga wana sokwa ye ezala kina angola okuyoka meme bike kona ye wana ifo eluba kasi tangu ngana za kuleka na lungwi na montai wana na bantu na ngai na defile kuyimba baza kuleka balubi oyo nini ye afani na magaze na masangane na tongo tongo wana lubi makambo ebele tangu ngana kumie sika na yenga na lubi yo nani au tika ye yaya di nganga tansio kiba ngana lubi nganga ya wapi na lubi ngangoyo kende kusili sa makambo na yuma yele nyosu ya matiti yo salaka nga ina kutuna direktema oyo za kuluba kimbangu so kwa zali nani direktema na yenza ambe yaka na butu yo kaka sala nyosu tuyo ya ipaye nangaye me papa yo soko bongesi na zali kumona undire mono nga ikaka na zali wana mpe na yoka kisangu na yete banda ngana lunga kina gomesidi Donc ezala kana biso fiere lokula tozali na bino esika mokoto kangani na bino. Iloko mususu wana papa limbisa biso bana nayo tofukami na bongo lwawa. Tozali ku presenter lingumba mubimba. Mpe mukili mubimba. Papa sala musala
ndenge osala kayango ndenge omeme la kabiso ya solo toyeli na pasi toyadi na pasi mpo ndenge tata nzambe alubaki na kati na mukande ya tata nzambe ke na kubebisa lisusu mukilite mpo na yibi mitima ya bana ya bantu ezali mabe banda bomwana na bango donc yango wana ezalaka na biso pasi banda bomwana na biso mitima na biso esi ebeba ba mususu to bebisa toza kuluka kaka mwaye mpo bantu nyonso to entraîner bango ba ya isika biso bantu mabe kasi bino botikale wana pamba te mpona kubikisa biso papa limbisa bana na yo limbisa bana na yo papa yokela biso mawa tala pasi tozali nango na mukili mikolo nyonso kulila be kulila kaka posa ya kulala ezali soko mpongi yinoki te okumona mpasi okutoka na makanisi ya ebele ebele na kati na mukili oyo papa limbisa bana na yo tokoluba nini tosi tosuki mama mwela lubaki ete kino mwana bokomona mayele ya mokili nyonso ekosila komisa bokomona likambo ya nzambi ndenge ekoyela na 49 ya solo tosuki me tozali kondima kaka te nte me tozali kotya ya pamba lokola susu kaka bakati motu nde ifo asala soko nani nini wana me tosili tosili toya lisusu na mayele te biso tokokomema bino te tozali mpe na likambo tokolakisa na bino te papa limbisa bana na yo tozali eloko te toyadi kaka tono pamba oyo tolobi na mateyi opesi biso papa tosengi bolimbisi na nkumbi ya tata mwana mpe molimo santo amen Papa, Papa, mais ça biso posé à Moussalo, tu sais, c'est un mot que la machine mardi, papa. Tu sais, ça Moussalo, papa. Papa, maintenant, la biso a bien dit que le Congolo, maman, vous tambourisez le temps. Mais des biso bala, tu l'as dit, papa. Yo tambourisez le biso. Papa, mais ça, tu n'as pas mis le temps. Pour la nuit, le coïma, yima. Ma canisse, ma bateau, moi, je suis un dégât de la guitare à terre. T'as mon papa, yo que la biso m'a voix. Papa, ndake zaki molili. Olobete nakanga ndaku. Papa to send your partner. Opesa yibi so possibilité. To pelisi minda. Papa loge zangi nde couleur. Papa loge zangi nde couleur. Papa, yo gra biso mawa. Matata na biso basi ba sanite papa. Ba bibi so ngomba libanda. Biso ba intellectuel. Biso bana, et nous qu'on te sait déjà papa. Mais la biso, elle est limitée. Y'a mon papa. Mais ça biso boyo kanigaka. Papa, tout le monde pour la nié pour un ingaï. Papa, l'eau est très bien gomba. Et ça n'y a pas papa. Pour la nié pour un ingaï. Ma canis ma bateau, ma biso n'y a qu'à papa, biso la cadre va jeune, la kimbangi se n'y papa. Tokotia couleur na ndako e papa atako tona misala mingi tokotia couleur papa tokosungisa ndako na yo ndenge zela kitoko me papa sangisa biso tozala makanisi moko oti batata mukona poso na bongolo ba mama mukona misatu ba jeni mukona mibale osali makuka misatu ba mama balambelaka
papa pour les gommes à l'aïe. Pourquoi vous pouvez y aller non quoi? Pourquoi ça n'est non quoi? Mais papa, tu pourrais courir au canard. Non, mon papa, tu retiens couleur dans ta gonaille. Papa, tu retiens couleur. Patatou, bah si, bah sali, papa. Maman, bah sali. Mais ben, tu es dans l'eau de sali pour son habit sur bana. Tu sais, le gommon côté. Papa, il a mis son mawa. Papa, il a mis son mawa. Papa, il a mis son mawa. Marie, tu reviens au canapana. Pour que maigri, tu y as, tu tiens couleur. On s'est fait là. Tu as dit qu'on préparait sans tenir, non, papa. Mbota malayo. Tu as préparé la main à misou. Papa, il a mis sa biso. Papa, il a mis sa biso. Ok, Dawad. Okombi ya tata mwana pia ni msanto na sina oki kolela na bino na sina oki ndenge bino poza kuluba ba mama ba tata na kanisi kolela na biso ya mukolo na mukolo ya solo tukuzala kana mpusa na biso mokote tuzala kuluka nzila poate tojunga isi kabiso zalaki soko tolobi na binu ete bizito kutunga eloko yu mwana laka nano kati na mukili izari mwapasi pati mwadima yangu kasi tuzali kulubaka ni kamba solo soko eloko yu bima kini boso ne bizito kukubima te kasi soko tobimi pamba te nzambia poni bisu ete ya solo malamu nebo bongisa yangwana ndetu za kubonda itu mapo atito bongisa kasi na kuku sana musala wana nga mboko te ube nanga ina papa pumambanzo papa kuluto nzambe ya poni binu soko bazalaka na bisu kuna te nde mboko kula na bisu te e kasi tango yo papa tobo mwone te awa malamu ndetu jwa oyo izangi bisu banda tango wana ebien mubulu mu ingili sata na yoko tia mubulu na ye mpasi yesi ya mwono na kati na mukili yangu na ba mama na ba tata bana papa simo kimbangu toke na kusenga risusu na banani maboko na binu izali maboko na bisu makolo na binu izali makolo na bisu misala na binu izali misala na bisu muntu mwindo wamilukili nzila pate okota na kati na ndako na hiyo ese kasi kwanza amepea kama tinda kuna hiyo apesi hiyo malamu ndio okota na ndako ngondenge ya sengi to sala ndenge wana ezali pana kotira bino pasi te kasi soko to kosala ka musala o pato to zala ba entraîneur kasi na ko yima yima ah papa pia ah ba papa pia ah mokolo yo to kala ka bango ah mokolo yo so bele bango ah bana tangwa na mpasi ye malamu ndio to kenda di boso to junga simate mwana yoso soko abutami ezala na tina abutami malamu de akomela soko akomilite tata na mama mawa surtu ndenge tusito komili mukolo wana kamata ka lisese wana na sante da kai mwana kumi na universite sikatsikawa etikale mikolo sikatsikawa le bake kusala kizamen résultat na ye ezali positive au monale tango ajou kaka diplôme ajou paralysie moya kutena madisusu za dite batata na ba mama baboti na bawo balinga kaye ma waye kusala bango ndenge bususu na tina nini bakomone teme bongo ndenge nini to salimu sala nyoso tu mwana
asiya ju diplôme universitaire imposa na bisu ndi asali sabisu esika saka mwana bisu paralysé muke muke bakenda kuna ye esengoni na tata na mama donc ndenge ni bisu kozala esengo ndeto kumi na université et bon c'est quand c'est quand on a debo bande kujunga kasema esengoni ni kukusa na bisu tata mama bana seno merci beaucoup na si na moni mwana binu tika tata Tanzania ni bisu bisu ba jeune na si na okindenge possible lobili bisu tokokulemba tambokete makamu maso mazali bene na paina bisu c'est-à-dire ngai na yo ezale kangai te na pamfo ambato papa kulutu makamu maso mekanga mibesika na yo soko yo bongisi solo mpe mabongisa mi kan soko yo bongisi te moi mpe de susu te to jungi kaka ndenge to zalaki na tauna kala yango na tikati tata Nzambe akumisa bisu esika wana si akanisi naka ndeto kukuma et la canaille qui est juste pour être tous ces pelayés mokolo wana te wako jilaka pour être bisou manso na binu na bisou ndi tous ces pelayés longo pour être yepi amon ndi solo yesu talanano oyo mokumbo yo pesa kenga ye et talanano bana na memini yo mokolo wana tokozala na bosepele mingi mpamba te tokozala ebele tokozala ebele na tina nini suka na likambu izai na paina yo tozala bana na bolingo tozala bantu na mbeko e tozala bana na misala Nzambe akumisama Nzambe pe alimisa bisu na binu na kumi na tata na kumi na mwana na kumi na elimu santo kumi ya tata ya mwana ya elimu santo ale effectivement le 2 avril makanisi makanda musika bawo yo tozalaki na 1960 yawa soko totali ndenge tokumi na mokolo malelo toko kanisete eleki mikolo mingi tolobaka yango mbala na mbala esika oyo ezali na le 2 avril kaka de papa vwanda kiawa b
banda na bomwana na ye papa esiko yo achia kyango ilembo ye pe atarak kulala mingi awa kasi ndenge nino oyo bisu to yakopata bele esiko yo pate ayakuvanda sima na kujunga na ye na Lubumbashi. Nzambe akosa kate. Afanda bujungi na ye ba plasi ndenge na denge. Toke nake kusenga pwate agono kumina isika wana. Kasi, iya mwana kete Nga ye na kena kuluka kakabele na zamba. Ndenge Yesu ake kubutama na zamba. Ba tata ba mama lelo solo tuzali na 1988 ndenge lelo ba mina tata wa teibiso ndenge papa inspecteur ya kuluba makamu mazangi biso te pate tuluba mazali bele Baoyo tozalaki na tangu wana ti na mukolomalelo tozali bisu nde solo nzambe ya poni bisu pate tukuma na mukolomalelo e pate totika na katira ni ngumbo yo mama mikala depuis 1921 akangamina de kambuna ye azali kukuma paka mene de kambuna ye Donc, mingi tuzalaki na 1960 awa, ato si to jongi sima, ato umili mingi, to jili. Orke tango oyu, izali tango na biso. Makambu ebele mazali ba mama, ba tata, nabana na biso. Pamba te to tambuli na nzile ya solo, muyini, azane esengote. Amona binu boye, botika bandaku na binu. Mingi boye na makulu pamba te zana bami tukate. Luye na makulu. Pwana nini boya kakana mokolo moye pwate ozala absente. Oyo asala kantina nina ye asali laka. Tokujwa yeloko nini sima na musala na visto ya kusalaka. Tata luye te abe soko tangu nangayi kuki. Jwa mikuwa nangayi jungi siyangu nanda kunangayi. Esika ngana butami. Ndenge lubi papa mo. Pasera te ibisu. Azalaka na mukini mususu te Lubumbashi ezali bele zaiye. Kasi ya lubi kamata mikuwa nangayi jungi siyangu esika ngana butama. Tosala kindenge ya sengaki. Soko tosala kindenge mususu nde pasi. Kasi tosali ndenge atindi mama mari alubie bosala ndenge kulubana bino muke yezo lubi botuli sabile ko namai batundi sibile ko ngo namai sikatsika yezo bokabula bango batundi likamokote pona nini batinda mi eske bisu tokusala ka ndenge tokutinda maka Soko tokosala kandengu wana ndeto kumi musika. Baowe wazali kubibu mampuwa na juwa nde aye. Nde basewa lembi na bango. Katusoko batali ale bisu kuna kati na tozali na kati di susu. Tuzali kumwana ka ah pasi eleki. Pasi eleki. Ah mkono yosu tuka aye. Yezo abongwani ndenge mususu. Yezu asekuye ye na puissance yonsu tu. Pamba te. Ba oyu bangala kete bon. Me asia kufina ye. Esili. Ndenge asia kufi libo ye. Ebye. Bispinte to sepeli. Pamba te asia kufi. Sima na mekolomi satu asekuye. Bango ba woke sagwete ya siya sekwi. Ba woye wazareki kuna pie ba sinziri, basi ba mwona kete solo ya siya sekwi. Ba memi sangu na bakoji.
aja solo mutwana rubaki ya solo asiya alungu kulu badika modenga wanate soko bolubi bisunde to baby tangwa nabake kukunda ye balubi ete mutwana rubaki simana mikolomi santo kuseko attention simana kuseko na yo soko bosali ya tansote a makamo wa zalaki tangwa wa zalaki vivant malamo oye kuleka ah bo chaba sinzidi ndenge bo mwana kana filme soda musa lubi ya me quand même ya si ya kufina ye ndenge nini lususu bo kubanga mutasi ya kufia kufika kate bawo yo nyonso ba sepela ki bawo nyonso tu bafunda kaye si mana kuseko na na ibite soko boka ke bakana ko kanga ye lususu bakanga kaye eske bawoka ke sango tende asi asekwi bawoka ke sango azana ngalile azali paibo ya azali paibo kasi mwenye zalaka te pote bakanga yidi susu pamba te yake na puissance ndenge bususu na kubusa na kate na 1951 tangu papa kufaki ya solo nzambi ya kosa kate basi bawoka ki ndenge nini bawoye basoda bazalege kuna lokola tatasa kwa bango ndenge maluba pesa ki na kanisi bisi bantu to kaki akai na lowa eske bawoka ki ne bakanga ka yidi susu eh eske boku ni makango ndi asiye kwa ki eh boku ndi makaya ngo kimbangi soye boku ndima kayangwa eh ba mama ba tata ndenge tokulu bakangu mbala na mbala muntu mwindo alongwa wapi mfana nini totikala bele boye nzambe abonge silibisu makambe bele kasi pasi tao tuzala kusada na leta ndege naleka kimwa mabiro ibele na direction générale du personnel ah nazara ki na maluba kuluba pamba te banga jema ba mundele nyonso tunga mtu nazara kusala mundele nyonso tuwa kulungwana putu ifo ale kaka isika nangai na chi ye na biru nangai ale bat bande kunangai peba laksi musala kasi pamba te tozala ki baumbu na sili silaka gradi nangai na komi chef baba tetan wana agent territorial patel bosu basala ke gizame pate ba kuma ba agent territorial ba papa kuluto tangwa lungu na mayombe aye kusala gizame ah na tala papa kuluto wapi na baninga mususu bage kuvanda na mesa na tala papa kuluto yoyo ake kuvanda na mesa pate kuma ka agent territorial baka kufanda sabango na meza alu kula bana klasi ah batu balungu ine pai na pai ale examen d'état malgré mbula ibeli asi asalaki kandi sa depuis 1930 abi make klasi kasi ayo kusala examen na 53 tangwa na ngai na azali comme chef mwayo kandi bosuwe ezalite oh ba bakupona tango ba agent territorial ba tumwindo eseka sekawa otala gouverneur muntu mwindo administrateur de territoire muntu mwindo ho ba benga mire ba commissaire de zone muntu mwindo kasi olito za mwana likani si oh mimi makamongo malungu wapi
na 1944 awa na Brazzaville le gouverneur général Eboué ya zalaki mutu mwindo ya zalaki congolete ya zalaki martinique alikuwa kana musika but bombardier titre ya gouverneur général ebe na Brazzaville wana tao ba mwana ni mutu mwindo azali wana gouverneur général espoir yakinde aya solo avant l'indépendance to monaki pe tatamoko ayakiawa ya mutu mwindo me azalaka ministre le ministre Konombo eh bien tango ba memake kona na homa sanef betoka na kutala mutu mwindo kumi ministre medika mungu izalaka na bisokuli kamunini kasi esika gouverneur général Eboué azalaki bakamati mundele azalaka ajwe na ye me commandement yo izalaki na nani commandement izalaki na nani na 1944 batata na mama le bokonjion surtout ezana na mutu mwindo natala mutamayimbi akumi major mutu mwindo akumi major ba kapitaine bazalie ba lieutenant colonel bazalie ba colonel bazalie ba general bazalie ba tu mwindo oh na hivi nanote Tomilu kanano tomi iba bisu zale banani. Na 1921 ba yembi nzembo. Nzembo bango ba yibi. Ho. Mvwale yango babuka kiangwe. Kasi ye akamba chango ale. Atela masi yango risusu. Ajungi si yango. Denge yango izalaki. Kasi toku yiba kantina te. Lelo Yezo asia sekwi. Yezo asia sekwi. Nzambi akosaka te. Yezo aluvi etebo lokadibo sobo konchina dikolo. Ma soma kupesa manabino. Lelo. Moto mwindo to kumina basava yebele. Kasi basava na bisu bakosa lelo kote. Yelo konini zangi. Elamba yena alati fumunde la bongi selangaye. Ba parasolei bo tuti kuna vini yonso tu. Munde la kamuto yakini yangu. Soko munde la yakini yangu neto luki nyanga tusali parasolei. Elo ko musu zana bisu. Elo ko moko zana bisu e. Eka sepa sapa wazalite. Eka sepa nito kubongi sakate. Baninga nangai batata nangai ba mama nangai to chia mulende to luka liboso bo konjene likolo victoire si yake na biso kasi biso moko to zara ko linga ka soko de kamunini ndenge na lubeka kuna matani mayo tata munene akumi na yimuto munene pesa azara ko iba yango nanu te soko pasi na biso lunga kiwapi oyo ndiangenda oyo soko izara ke ngai kaka ndi na sina boma kiye kala na kulinga kayete iya azali escro alubi makambi bele yempe mtu munene solo nzambi azali mpenza malamu alinga ka mtu soko boyete ndi mawa tangu tozalaki na kananga mukolo wa papa kufaki na 17 na kama tevelo na ngai
tekana na kwenda kutuna na ga tangu susu na kumana moto wa kulungwa na Lubumbashi tangu wana Elizabethville pwate na kwenda kutuna nano soko papa azali Malabo na kumi pamba tegar na la posa azali sikamoko presk ebe na kumi na leke kaka posa na likono na velo na muni mupepe mokwe kamata yendengi mususu buwaki ngana mabele na muni pe mtumoko kamati velongo lituni na yu oke kutu na sangwa ya papa ngana lubi kende na yu tikila nga velo iya ibaki indengi indengi ane kona kutu na likamba papa na kumi pe ale tere yang wana kumi tangu kumi ngepe na tangu na kai kaka tata wanalo Joseph ene na kumawana, oye kutuna sangwa papa, soko oki nikamukubanga na yote, tre yangu wana ikeji. Nenge nini batumi bali wana bayivila ketenga na kandila kikambu wana. Umutu wana azalaki nani, batata na ba mama. Toke tisakaka mutima. Toche ya mutima na bisu, kakate. Sono mutu wana, aluki kaka, ngai, ifona woka na kaka na batu. Soko na woka na batu ilifuba kana kukange akukana na nkamba te tokuloka nzila mpo atena bomwe kuna nzila pamba te za lefete la bangole 6 avril soko akuleka wa ilfo tokuloka nzila ngai mwa ya kuboma yiza lite kasi binu bolo kaka kanzila tata mtu munene batata na mama zale kusala bangu mpasi na tine nini ngana kwa nanda kwa mutute kazi tatawa na bengi nga skro mutu munene tangu nakala okuma na kamsede zone ya mutu mwindu ve okuma na pe asistan mutu mwindu azalite na lewi di susu bapapa kutu baya kusala kizame batu badiboso lero bako batu munene ndenge narubi tata mayimbi major ndeka munene mtu mwindu tobongisa nzambi akosa kate ngana kukandagana munda kwa mtu munene mtu ndenge wanake na nanda kwa na hii mtu munene boy na kwa kote la dayere ndenge nini mato munene munene boy kwa kote na nanda kwa na hii na kotera ndenge nini batatara ba mama tobanga te nzambe akosa kate nzambe asana biso soko ye nzambe alubakete bakubomangana bunduki d'accord soko alubakete bakubomangana likonga obe bakututa ngai beta ngai kubeta ngai te babomi ngai wana zariri kama na ye metatawa na lubiete lokola kuleka na nkamba antuka na kupona batu na ngai baga na kujila ina nzila pato bobo mai ba mama batata mpasi tikate yenza mbe ndenge ilingi ye tikate salama me balinga na bangote bisutu situ ibi malamu ndeta situ longaki balinga te bisutu situ longaki to tambula bele ndenge na kubaka na binu to zala na bolingo makasi to zala batura mibeko to zala bano na misala pamba te moto kusali sabiso zalite kasi bisu moko to kumisali saka to lubaka to kukoke sabino sonite to zala kukenda kaka tozara kwa kanda kaka sino batu minene minene wana bazala kuprepare dikamuna bango dikamote topesa kaka maso na nzambe ndenge ilingi yeti kate salama sino o ilingi mtu ikubangi sakabisu mingi te yamaru ba mama batata tozala bandimia solo soko tozali bandimia solo to tambuli ndenge mibeku yango esengeli bisu ebe nakandi sita kolonga
nganga nzambe mususa ya kai na kai kudubana mutwana ngai bato oyo pe ayaya ekoki kana kulubatwana balanda kaniangena bayana pai na ngai bayana denguma na bisu balungana kimbangisime balungana denguma yango malamu de bayana pai na bisu bakai pe de binu bo kite mukojana binu bakanga kaiye soko izala kingai mutamutu anaweza kuluba soko izala kingai nde akena kukufila kaka na baloko dibela pamba te mutu ana akasi ayaya mayete esikasika toke samunde ya jungi na kisasa episu to sepela ki nde basi bakangiye mabutu apesiye de susu deza. Donc c'est un kusala tangwana tukusala moyen kusala musala na biso. Kasi sikatsika walukula jungi moyen de susute musala nini bango basala. Kani saka ke sikawana. Lukula ye moyen de susute. Aye aye aye. Oh. To est-ce que yo mona ki ya solo na mona ki ne sasa. Ah. E kasi mutungu to wokindi basi bakangi yebo basi. Ndete ah to mbona kie pesa mukolwa na yakidi kambu isana ni sasa ayaya bi super e kumi na bi super munene moya kusara di susu makambo na bisu ezalite eh kanisa ka sokoti kamundi ni wana na kukanana ngai musika tele kula sheto lobi to za bandimi balinga tete kusala nini kan nkanda na bango iku yakaka wana itali bango mukolo mususu o yaza kuluba boy alali na yempia kaka akeidi bela kasitotiki kaka tawoka laika kama wa tawoka laye mawa pamba te azaleka mtu pamba te kono kuluba makama ndenge wana ah. Ayaye o tali akamati biloko ne ya meli alia lali mpongi oh ukenda kukengelela ye wane ututa kango wo ekasi pwana mawaya nzambe kakatika ye alala na ye oli akenda na ye kakadibela kasite tika lala lobi pe alamuki etengenda ngo ndenge nini dikambote Dekamu kuzala katango ni yangu. Toko kutana na balabala na biso. Ako kenda wapi? Ye mutu mwindo yudisutu ako kenda wapi? Bapapa na mama lukura na lubi. Bakambo suto kusala kapasi. Bisu to sito longi. Banze mwana bisu isi ye. Kututu saka muziki na ngai. Isika